moko na kati, oza na libanda. Nazoya, nake kokutana na camarade na nga bauti Turquie, sur de Benzema. Naoya, naomela te. Olamba non? Pardon? Mais kasi nazoya ti nde toswalika ma il faut tosonanga sikoyo. C'est bon. Loba kasi. Koseka te. Juste na ngai na biso yaya ya mega, bombanga pardon. Obomi mutu? Nabomi mutu te, peut-être oncle osepela te na ndenge ta bambongo ebele ebele apesa biso to mpona betike na biso, mais ozwi te na classe. Non yaya. Sikoyo ezali liloba mbala moko mpe ankanda na nini kasi? Nana zemi. Pardon? Oza na zemi? Zela, non, attends. Apparemment, nazo rêvé. S'il te plaît. Graciela, yo na zemi. Ya nani? Nazotuna yo, zemi ya nani? Na ntango olobelanga boye, nakokoyebiso te. Zemi, tokende yo momona ya lo. Noko? Oh. Noko? Noko, napekisa yo makambo ya kokanisaka mama na bino siako ntango nyonso. Noko, ozolinga osala ngai nini? Siako, nga motu nabutanga na siako. Kubutanga nabutanga na siako, yokanisi ti siako akenda, nga motema ezalaka na esengo. Ndenge nyonso soko nga naza te, yo bino nozobimisaka mpe nozokanisaka siako pasi oyo nga naza nango, bino. Bino mama te, okanisa mama te. Ah. Eloko nini ozokanisaka siako te? Nini ezobimisi na mai na biso? Graciela batie ezemi. Aza ta na mawa na biso te, ata mawa na yo te. Bambongo ya mpasi aki soki oza zemi, soki mpe ya nani nayebi te. Ti siko azoyebisanga mokolo zemi wana te. Yo peut-être oyebisa oncle tuna ye. Ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ayebisaka mpe na bomba yo makambo soni, bosaka na bomba yo po ezonga simeke liboso te ti. Na yo d'abord ibanda ndeni bafokisaki yo, ezalaki viol, ezalaki nini? Mpo nayebi te, nazomonaka mpasi mpo na bino, ne fût-ce que oyo ndambu ngai naza nango, tosala partage. Matiti Zola, Fondation La Grâce, batindela ngai eloko, jamais nakokanga fo iya pane bino. Mama nyota, mama général, mama général, mwasi ye général, letine général yavi Filemon akulala te. Pasundia tasu kamata nani, tala balienzile yo kuna, nazokangelaka bino motima. Oncle. Nakangelaka. Aloba mokolo zemi wana ngai. Ibana ndeni po. Mokolo zemi wana. Oncle, pardon. Loba nani mokolo zemi, pardon, esala nini? Ata olobi pardon, okanisi nga nde mono osala critage. So olobi pardon, nde nasali yo critage. Akobota. Azalaka wapi? Azalaka wapi? Nazoloba na yo na malembi, azalaka wapi? Oncle Brite, tokende kasi nalakisa bino esika oyo aza po. Leka toke. Losali nga desi, losali nga desi. Losali nga mpenza desi nde naza bwikubandi lelo kombo na nga ekomi desi pane bino soku na koti alobengaka no desi. Yebisa na libanda olubi na nga nanu noko oyo nini na libanda ilo olubi na nga noko oyo nini ngai nazo comprendre te. Sikoyo yebisa nga eloko nini oyo comprendre te ti tukoti boye. Papa mbote. Oui papa mbote, ngai papa kolo ndako awa. Kolo ndako. Mwana ngai coupe. Kolo ndako. Oui. Oyo noko. Noko ya bango. Oyo noko. Ok. Nayebi ye. Nayebi na sina mona ye une fois. Oyebi ye? Nayebi ye bien, aza. Lozalaka déjà. Aza ami ya mwana na ngai. Nani ami? Ye. Ye? Azali moninga? Ya mwana na ngai. Bongo moninga na ye eza nani? Moninga na ye nayebi te. Mama, problème nini? Leka, leka na mbongi. Oza na problème nini? Ozolinga nini tini nini na bandi? Oza na problème nini, mama? Kokoluka kosala te. Je ne comprends rien. Sila, s'il te plaît. Mais nasi namona ye une fois. Omona ye? Ah oui, mais Na camarade ndako mwana oyo. eza ye. Eh, papa. Gracela, talanga na oloba. Na ndako bamebalaka mibali na comprendre te. Yo une fois awa oyeba nani koluka nani ezoya nani loba mpona silika. Bisanga balisala mabe Gracela, s'il te plaît. Naotuna te. Ok, naotuna te kasi nakobamba batala naotuna te. Ah! Lozalaka awa bino bato loyibi esika yango ngai nazomonaka yango lokola filme ya Django, filme ya Django, lokola filme ya Rambo, filme ya Jean Sangdi. Eza nini? Papa, awa eza epa na ngai. Soki kobeta to koboma motu ekozala awa te, parce que awa eza epa na ngai. Il faut nayeba aza na zemi. Azali na zemi. Yango sikoyo mwana alobi awa mibali bazalaka mibali. Nga sikoyo nalingi natuna papa, soki kozala ye yo mwana oyo ezali zemi ya pamba te, ezali na libaka na otikili. Zemi oza nango eza ya nani? Soki kozala ye yo nde opesa ngai somo. Ezali ye nani? Copine nde nani? Hein? Copine? Copine? Eza nini? Nazolota obi quoi? Lotikala na ye, hein? Nga nayebi. Megan, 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 lamuka te. Kolinga te osalanga pasi, hein? Kolinga te osalanga mabe, kolinga te. Megan, kanga mata na balabala, a tofutelaka. Eza mpe faute na nga te, Megan. Eza faute na nga te. Nalinga te losala ngai eloko oyo, Megan. Noko, ata yo moko eza faute na nga te. Bandeko ata bino mo, eza faute na nga te. Na Megan tozalaka na ye, afutela nga minerval, asalaka nyonso mpo na nga. Mais pas bato, ayebisa bato ke nga nayedaki kaka na mathématique. Dede ayebisa nga ke nga na ye na osimba ye jusqu'à ce que nga na osisa classe. Naza mwa mobali. Akokanga ba sentiment na nga te tina sisa classe. Na mbongo ya pasi. Mais ndeko na ye apermete ye ngai. Ayebisi nga aza bolingo na nga, akoma kotémoigner pa bato ke aza mwasi na ngai. Mabe na nga eza wapi? Eh oui, bafani tout ya Tonton Sou partout dans le monde place boza. Alors biso tout tozala branché. Hein? Désormais chaque semaine na kati ya Frok TV ba gag ya sika. Nga naza wana, bandeko baza wana, toza wana uniquement pour nous sepelisa bino na Frok TV. Désormais chaque semaine bagag ya sika, vous ne serez jamais déçus. Ah oui, na mukolo makasi. Na mukolo. Voilà, c'est Frok Télévision, tozongi lisusu ba fan nyonso ya Graciela. Donc oyo nyonso sepela na Graciela, kota na Frok si chaque semaine omonanga. Donc masolo yango ya gag eye lisusu. Ba fan na bino nyonso bolingaka. Baza na oyo nyonso otala kosepela ne aza na si Frok Télévision. Chaque semaine bolanda biso toza na mpo mosepelisa bino toujours. Vous s'abonner. Alors je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Ba fan nanga, beaucoup ta si Frok bongo nanga. Hey, hey. Hey, hey. Ba biso ekupira aseki boye seke makambo eza ya kitoko. Bino nyonso oyo bolinga artiste na bino coupi ngai yo. Nabi désormais chaque semaine bwando zwa ba gag ya sika ka awa na chaîne na biso Frog Télévision. Babi tozalaki na bino, toza na bino et puis tozongeli kozala na bino. Babi biso nyonso oyo tosabona na Frog Télévision chaque semaine ba gag ya sika, koseka ya sika, nyonso ya malamu ya sika ezongi na kati ya chaîne na biso Frog Télévision. Babi toloba su nini? Chaîne eza kaka moko. Chaîne eza kaka moko, chaîne eza kaka moko, Frog Télévision. Mambo ezongi, ezongi, bilenge ezongi, bato bakonda mpe biso oyo tozongi. Voilà, babonné nyonso ya Frog Télévision, nous sommes là. Bato nyonso ba amoureux ya ba gag. Bato nyonso balinga ba gag. Déjà tosepelisaka bino, tozongi lisusu na kosepelisa bino sur Frog Télévision chaque semaine. Bobanda ozwa ba gag ya sika. Nga dada international na ozala wana. Ba artiste na bino bolingaka ba ozala wana. Donc restez branchés, abonnez-vous. Ba oyo baza na abonné totindeli ye moi lien atala s'abonner po akatakata gag moko te, babi kosekesekisaka. Donc pesaka ba nzoto bien bien. Donc bo s'abonner na Frog Télévision parce que chaque semaine bo bandozwa ba gag na biso. Donc on est là, ba compagnon nyonso dada international partout dans le monde entier, tokutani biso nyonso awa na Frog Télévision. Hey! Équilibré! Retour ya Frog avec vivacité, toute l'énergie. Tozongi awa bisika boyebaki biso. Frog, nani akotya tembe lisusu? Toye ndenge tomesana koya na bagaga danger na koseka ya gogo. Allez, toke banda kodobika esika bakomi abonné, dobika na rouge wana, banda kodobika, dobika, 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 dobika na rouge, bodobika massivement. Ah oui, tozali o, tozali bino biyebi te ke tozali Frog TV de retour, biso yeyi tozali. Abonnez-vous massivement, tu ne seras jamais déçu. Mpo nga tonton Sune bino naza wana. Abonnez-vous, yango wana nayebisi tata na yo, ezala mama na yo, noko na yo, ezala soku banani owutama na bango. Abonnez-vous massivement. Frog TV, Frog TV, Frog TV, abonnez-vous massivement. Et quand l'esprit et la parole s'accordent, il se passe quelque chose. Awa bagaga bien, bémission bien, bato nyonso bolinga décor ilonga, le lève du maître bien sûr. Bosabonner, boza jamais déçu.